parure d'une personne, c'est le silence. Et si ce que vous avez à dire n'est pas plus beau que le silence, alors taisez-vous, observez et prenez-en de la graine. Zambé ya salam, basiki tokoku, kaso ya yopo, te véritable mystère. RM, Rodrigo, Maïm. Chérie, vous allez sa compétition, y'a pas jeune à quartier. Et les bonnes idées à quoi conquérir mon thème. Si mon côté à l'onga bon, j'étais mon alobella qui yo. Et ça la qui va quand un sourdissant cabalo. Yangone boucha mato yima yonyo sobalo baïzala. Sans focus et fifi la douceur. Zotona yodou ta ya guitare acoustique. Ma potentiel non ce qui fait de toi la gracieuse. Bon, si j'ai une seule photo caprice, la Suisse. Critique caprice, des fois, tu es dans la Zirie, quoi. C'est donc à Sika, ma soleil à la côte. Les gars, tout le monde, ma soleil à la côte. Vous abonnez. Critique caprice, dans la Zirie. Et donc à ma casse. Fifi la douceur, dans la Bundes. Ma soleil à vous abonnez. Clarisse de Lausanne, mamie qui est de Lausanne. Solange Diva Plus, ma carte à Zurich, on a les quatre, s'abonner. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'air, écoutez-moi les bisous, bandeko. Balandi Banso, il y a Free TV Caprice, on a pu mino bambo, t'es belé partout, vos amis, vos s'abonner, belé, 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 n'a pas honneur de vous s'abonner, t'es beau kota, beau partager. Na sengi bino, s'il vous plaît, bo aimez ba vidéo, bo like, kape, bo tsaka moi commentaire, s'il vous plaît. Et ça la, et sengo mingi, nzambalo la, abate la biso bansa. Merci bande kouan sou bozana biso, tozana bino pe, ensemble de toluba kaka, elongo na esu, elonga ezale. Merci na bande kou. Lelo mwa mouke na analize to sala ou bien na kokolo bato beta li solo ou e pese pa yande kona biso to partaje na sam, biso na bino ensemble me moko na moko o landanga a tire conclusion na ye a pe sa panse na ye so ki o lande emission o tiki ata mwa commentaire na se na makanis ou ya yo ou ezali ou yo ngayi na koloba. La douceur, ezali ta mususu makanisi na yote, ezali pendenge yomone la kateme, li solo e wute pa yande konabiso na pesye ba mbote bele pa yazali, elize mwa sabala polisai, alobi la douce, me kana nuko sala analise oyo kutala point de vue oyo difference ezalaka nini. Difference nini ezalaka, entre kobala mundele na mutu mwindu. Couple mix ya mutu mwindu na mundele. Soit mwasi abali mobali ya mutu mwindu. Mundele mwasa mundele abali mobala mutu mwindu. Ou bien mobala mutu mwindu abali mwasa mutu mwindu. Donc vice versa nde ka ezala na couple. Donc tolingi to lobela mwa mouke différence ezala ka nini. Boke sa nezali wapi. Ponde konabiso elize mwasa bala politsai abenginga alobi la douce. De Bundes betana no li solo oyo po biso ba etobala mindele ko fingama eleki eleki eske ezalaka kaka na biso ba etobala mindele nde bato tozalaka na ba mbeba ou bien na ba couple pe ya bato moindo ezalaka pe na ba mbeba avant na kota na mozindo na li solo mwa ba mbote mingi na bae ba benga kape ba sunga kabiso na musala na ba conseil na ba prière na nyo sope na ba finance esenga to remercier bango balobi boss gérison photo caprice na kata Switzerland wala mon boss hein? Merci beaucoup vraiment et na pesi mbote lisusu balobi na kata Brésil na lobaki lingo somba ba brésilien ndenge la douce salaka en tout cas contactez biso na Free TV Caprice to kopesa o contact na Jean Castello na kata Brésil na Rio de Janeiro et na pesi mbote lisusu na balobi di José Lusala mwana poto atongo
nakata Pierre Fitte di José Lusala ba e ba pesa buya batu ba ya ba mikili mona poto atanga yewana Getsi Kabumba skin vrai chéri nakata Genève na Switzerland na pesio bambo tebele Amanda la fille qui dérange mama lopango balancé bango Bandeko balegi biso kaka na kindumba na seki pona na kandate na bisai bango kindumba za pema bomoni nde toke na bino bodoka kabongo oza fifi la douceur de Bundes femme sage de la génération maman moko femme modèle exemple à suivre kande na lobaka voilà ya osambezate merci à toi aussi chouchou na la solamite eza bongo avant to kota na ni solo bande konde na lobaka différence eza makasi wana ngande na kobeba eza makasi ya kobala mundele bandeko Elisa lobe abi la douce biso to bala mindele esenga pe avoza la vraiment okoka ko vivre na mundele eza pe na mo education moko boy eza na ba mindele na ba mindele ça dépend mundele oyo ko kutana na ye ça dépend pe ya mutu mwindo oyo yoko kutana na ye les différences mingi eza la kaneti par exemple na koloba mwasi ya mundele soka bali mutu mwindo bazalaka vraiment vraiment na bango mingi na ba chwate omuna mingi mingi basi ya mindele so babali mutu mwindo koko zone mutu mwindo moko ya ndengwa na kaka parce quoi parce que mundele alingala msusu na physique te mingi wana nga na olobeza ba point de vue nanga mundele exige ka trop physique ya mutu te atala na ba parents te mundele atala ka amour ozo pesa ye ce qui vient du cœur ya mbo mona mingi basi ya mindele tango balinga mibali ya bakobo bazana na bango trop exigeant po mona mema mundele mwa si kitoko mazui kobo moko ya kobo na fingi te bolimbi sapo na kosa na nga mutu te mutu nyoso nzamba sali azabia wana kaka na lobi kaka na fingi te mais au mona sko par contre mibali ya mindele pe soki babali pe basi ya bato mwindu bazala na bango pe kaka bongo bazala trop exigeant omona mobala mutu mwinda azui mwasi moko ya mobala mundele pardon azui mwasi moko ya mutu mwinda ke kozoye kutuna ba village otali po lobi mwasi yango vraiment o na mundele oyo mais bazala bango bien parce que mundele deja alingaka du cœur apesa motema alingaka mo moko vrai azaka sincère na bolingo akolinga yo ndengoli ozaleli ozana défaut peu importe ya défaut yo ozali nango me soki bolingo pesi na solo bolingo na bo solo vraiment eza transparence aolinga yo yango ndelo omundela alingaka différence eza bongo parce que biso na bato mwindo tolinga mingi na ba hypocrisie makasi mutu mwindo akolinga yo tam soza na defo mobo oza na problème moko boye mais akoya na mascara ayakolinga yo akose masque kake non nalingaka yo ero kopusa na pene na yo lingi ye après avec quelques temps abandi kobimisilo ba defo na yo abandi kobimisila yo ba injure ekomi mwa problème akomi kofinga yo na yango Elisa alobi nanga abi la douce avant na kobala mundele nazalaki na mobali ya mutu mwindo abi mobali ya mutu mwindo zana ye même na kata chambre azo rappele yo le passé na yo azo rappele yo kutule msusu mobali na yo oyo na boyana na ye oyo na botaka na ye deja mwana me mutu mwindo vandi na ye na kata ndako zana ye ao rappele yo wana bokabwanelaka nini boboyanelaka nini tandis que le lot depuis na bala mundele mobali nanga mundele jamais aluka ayeba le passé na ngai aluka ayeba kizaka na eza le passé ndenge nga na lingeli yo na kuteli yo to bandi awa ngai na yo yo poza na besoin koyeba o ya ngai te abi me na vanda ka liboso na mobala mutu mwindu
vraiment ezakanga passe wana elize mutu apesi li solo oyo na beta po total la différence parce que biba finga kabiso batu to bala mindele mingi ke mindele bazali ba ebi kolingate mindele bakokisaka ba posa ya basite yango na lingi ke lelo la douce fongolela nanu bandeko na biso ya basi ya batu mwindu obe basi ya mindele soki mibali ya mindele na basi ya pardon mibali ya batu mwindu na basi ya batu mwindu bo comprendre les différences ezala vraiment moi makasi na bolingo ya ba mindele na ba couple mix ya ba mindele na batu mwindu. Ya liboso lobi mibali na biso lisusu ya batu mwindu. Eza pasi poto koka na bango. Bandeko, tala, mindele ya. Obino bomona keza na ba mindele na ba mindele. Menalina ye biso ndeko nanga site ple. Wani za ba point de vie nanga. Mindele ba ebi kolika. Ndengika Eliza lobi. Ah, na sengata merci. Merci na Emani de Berlin. Allemand noir na kata parlement ya Bundestag. Bomeli champagne, ah, umoni moto na bino alongwe, bozwi kimia na parlement. Osepeli, wana to developpe na Palestine, na kata pale, merci wana ka suto bengane. Na moni bozwi kimia na kata Bundestag, c'est bien, pour batia ki bino mbutu mbutu, na tata ango. Akei, ok, bomela champagne. Na mona mwa bilili bo sepeli bo sali feta ko bomba mena na kata parlement na bino. Toko si tous ensemble. Merci vraiment la bande ko nyoso bolinganga et je dis encore un grand coucou vraiment balobi Zizel ya bazizel. Merci susuna nene lando na kata Genève. Merci so lingoli ba kamunde la ki toko lo boko elamba ka ya service traiteur nene lando na kata Genève. Bande ko omoni mi bali ya batu mwindu oya batu mwindu na olobela bana mwa ba defo mingi oyo na kata couple ya ba mindele ya ba mix soko bali mundele ezalaka te mi bali ya batu mwindu liboso na olobali skoyo soko za mobala mutu mwindu soki asalaka yo pe mwa so salaka obi ke salaire ya mobala mutu mwindu na ndaku soki par exemple azwaka 5000 euros azwaka 4000 euros ya salaire. Mobala mutu mwindu akome mela o salaire la msu sa zui ba futye na fin du mois 5000. A memeli o kaka la msu 1000 na ndako. Me mwa sou sa a droit ko lobate. Mwa si okoki ko lobate sou mobala yi na salaire. Soko tuni mobali na yo. Salaire nyo so tuwe ke yi wapi papa yo ba futa ko 4000 yo seki 5000 na mwina fiche de paye. Ndenge nino ye kaka na 1000. Ke ba oko liya makofi . Okanga bisako ke pa na bino. Mibala batu mwindu, salaire na yeso ka zui a ye nango, ako lingatero ye ba 4000 a depanse la ngo na nini. Soko meki ko sale la e kalikile, a orozo ankuba lobi o ke pa na bino. Me mibala ya mindele, mingi, soko ka zui salaire, mwase a ye baka. Aena salaire na ena ndako omwe ya maba futa ke 4000 bo mona 4000 soki 2000 ko mona 2000 tangwa sombi pa ko yebi soki na sombaki na soki bo na dépenser o meya mibala batu mwindu te mibali ya batu mwindu salaire na yeso ke zaki asili sinyo so libanda na ba ninyo yo na basi ya libanda soki pe na wapi akiko kota na banganda akolukate mwasi oyeba soko tuni eza problème de na lobi kanga bisaka kende pa na bino kuba. Ya mibale, mibali ya batu mwindu, sui ba osa la kompani moko mwasi na mobali, oto mwona rad na bak mindele. Ezalaka nango na lobili kamunyo sui sanga kanango te, exception ezalaka. Me onda mwona na bak kupla ba mindele ndengi, Elize mwasa bala polisai na zolo ba 25 ans de mariage, experience na polisai. Alobi, onga mwona kana ba mindele, ou bien na bak kupla na biso mix, mwasi na mobali ba mindele ba koyiko sala kompani moko. Me biso na batu mwindu eza arad, surtout sou mobali aza chef d'entreprise. Yo mwasi o kendoko sala na kompani ya mobali. Biro ekoma nango mbeto, bakiti ekoma soki nini nini, biro ekoma nango na bakiti ekoma hotel soki nini. Yo mwasi o kendoko sala na entreprise ya mobali na yo mutu mwindu. Yo bango ba makangu nyoso ya ba sekretere ako leka bango ernin. Otsa kaka
esimbate. Epa ya ba mindele, ndo keza abongote. Abina ba mindele so mobali azana entreprise omona mwasi sekretaire, mwasi pe na mupanzi. Ndem su na ba na pe na kati. Pwe tambula bien, me ya biso te, ya biso mobali ya koboya. Pona nini, oya osana entreprise. Aole, obye kutu kumemo entreprise ta zata na kompani. Mobali ao lingate bo sa la kompani mo kwa taba ore diferent. Paske ya ebike non, nga su na sili sile msu na wendoko beta tu mo kelke pa boy. Ao bandoko yeba ore nanga. Ao bandoko yeba nini erni na kubandeki musala erni na sili saka. Na kuple na biso ya batu mwindo. Eza la rad ma makambo. Oyo mona ke couple mwa sina mbali ba bongi sa vema. Emploi du temps na bango beba sala akompani moko moko ake yi moko azongi. Eza la kate na ba couple la batu mwindu. So ke zali mi bale mi sato. Meza rad. Wane Elize mtalobi yango. Elize yoko baki silanga lobi la douce. Na mona alisu na couple na biso ya ba friken. Eza pasi. Mi bali bandimaka ou bien mwasi andimaka mobali soka komi na pasi. Soki mwasi akomi na pasi, akomi na maladi moko boye, ou bien mobali azui maladi moko boye, ou bien problème moko ekweli mobali ou bien mwasi, par exemple ya santé. Abi ezalaka pasi omona mobali mutu mwindu asipote mwasi na ye ti peut-être lem susu na kufa na pasi wana ou bien na guérison na kosunga ye. Abi mobali ya mutu mwindu, mwasi ya mutu mwindu. Soki bokutani na problem na bakana bino ya bakuple, mingi mingi moko abandona muninga. Oyo kaka katiki alembi, swat azana yo na kati ya ndaku, mazoke ndoko beta libanda. Siko na kamwa katango bandeko na biso ya basi balobaka ke, na obye ya mibali balobaka ke, ba mibali ya mindele obye basi ya mindele, ba yebi eloko te. Alobi na yebi sabino mundele ayebi kolinga. Bomoni mundele, alobi la douce, omoni mundele so lingo vanda na yebien. Eloko biso to koke la kamindele te potoza lokuta. Eza la biso basi, eza la biso mibali. Abi basi pe mibali, to linga mindele te ko vanda na bango po biso to mesana na lokuta. Mobali ya mutu mwindu deja so azana mwasa mundele e simba te po bazala zala paske biso balingaka lokuta azana mwa de babor akoya zo kosa mwasa mundele we mtu so koza ke no ovani na mwasa mundele mozomona ke abota bana libanda me mwasa mutu mwindu asiporta kana ye me o ezake na mundele elekate. Mwasa mundela kwa hiko vanda na mobali te ayeba ke mobali nanga abota ba na libanda na kati ya mariage. Eputana biso bakobu eleka nango. Muzet marie, mobali akenda pe libanda abota na ye, bana mi balemi sato nanda kupe bovanda na bino. Na ba mindele, Eliza lobe abi mwasa osenga ne divorce osi potete za mobali. Na biso elekaka. Yango omo ya kitoza ya difference makasi biso na ba mindele. Po mundele soka lingi alinga kana amour vrai. Yango mouni mindele ba koka kana bango ba shock te. Ba koka ko supporte ba makambu te. Biso yango mouni to linga na kapoto mesana ba lokuta na biso. Mwasi ako oko sane mobali, mobali ako yiko oko sana epe mwasi. E apwe bino bolo ba ki ono ba mindele ba ebi loko tabi mindele ba ebi ba makambu. Basi oba mona aka mindele ba ebe loko te, basi oba linga kanzoto, de trona mibali oba lingi nzoto. Oba zabatu ba linga kanzoto, le soko yebi mwaso zam oyo vandi sa makambu serie. Obye mobali o vandi sa makambu serie, omona ke non, bolingona mwasi ya mutu mwindu na mundele etambula bien. Etambula vema bia po mindele, bana motema moko alobi basi portaka. Basi pourtant makambo mingi me eloko ka balinga te lokuta. Pourtant yo découvrir vérité et ça la mabe makasi. So lingo vanda bien na mindele lokuta te, lokuta te. Eliza ebi singa lobi abi la douce. Omoni mindele nde bazala kana ba mindele obo monaka. Mindele bokoza la bovandi na ye. Bozo solola na ye akoloba na yo nyonso. Eza kati na ye. Eza pasi po abomba. Ke biso mibali na biso abatu mwindo. Po afongole la omote malo ba na o verite.
Abi, biso to robi ma toke na ba mindele, toke restaurant na mbala mundele, da café, to le to meli, to bimi to ye to zongi, nanda ko kalme. Me mi bali na biso ya bato mwindo, boke na café, tang boko bima, mokolo boko zonga, alinga ifi moko una na café wada, achaki moko lito yikuna, azongela ka moko kuna. Déjà pour te dire que mi bale na biso ya bato mwindo ezaka ra na ba compagnie ya ba na compagnie ya basi na bango na ba café na banganda omona mobale atiki mwasi na ndako lokola rideau ya ndako mobale asilisa banganda nyoso ya Bruxelles ya Matonge ya wapi ya Congo asilisa ya Angola kokota azalaka ye moko bozo monelo kwa célibataire ya ngonde siko mibali na biso balinga bongo po balingi ki autorité siko na ba couple ya ba mindele ki autorité wana esimba te po mwa saza na parole mobali pe azana parole do bino mibale bozo ko diriger foyer siko mibali na biso lokwa balinga ke nga ya lobi nga loma ya bato mwindo nga la tie nga na tie oyo osana nyo koloba te yango moni tokoka ka mindele te parce que mindele so mwa sa lobi mobali pa lobi boluki solution bozo coopérer ensemble siko bang biso bato mwindo to banga ka trop to mwa ka suna lobi e mobali ko boyanga mobali ko silika famia mobali ki loba boyo to za ka trop famille et trop ko pesa mobali respect vraiment donc to koma lokwa baumbu respecte mes baumbu tandis que moi sa mundele azara na oya koloba non non ate na pesi mokonza mboka na biso awa vraiment ba mbote mama oya simba biso ala kisa biso valeur ya basi ana kata mboka oyo donc zoma ke moi soza na parole a koloba moi soza na moya koloba libale senga ka respect abi même na ba mindele so yebi ko respecte olingi famille eza bien ba olinga yo abaki selo moko balobi biso eza ka mwa rad lem susu abinga na ko sala mobala mundele awa na lobi 25 ans de mariage Élysée esala nga er moko ke tolingi to bima o mwa tozo bonga ma tozo kende to kenda mingi mona 20 minutes en avance différence a mundele abi e la douce na mobali nanga toki ma 10 minutes en avance tokomi wana to vandi to ozela me na mibali ya bato mwindo retard elobela bango eloko te makam nyonso na retard makam nyonso na retard deja différence eza so wana mpona kozala na mundele efozala deja mpe motu mo olinga ba ponctualité na ba makambo mibali na biso atuza na na koloba ndeni oza na esengo aoya okomisoka amawa abi mindele babongo te mindele omona ke azongi aye asombi mwa kado akangi apesi yo na occasion de rien obongisi mpe ndako aye ayebisi yo wi mama obongisaki ndako oza na cuisine mpe azoyede yo na kokata matungulu akoyede yo mpe na kosokola basani alobi na mibali ya bato mwindo oyo elekaka te différence eza makasi abi différence ezali makasi mobala ovanda kuna ameli ba jack na ye ameli soki ba ninyo na ye ba bière na ye ekome pa ya mwasi abi te na ba mindele nga so na mela bière mobala mela bière toko mela na biso biso mibale soto mela ka 20 toko mela 20 na ndako biso mibale na ba couple ba tumundu za karar ezara na mwa baza na bango me ya moko moko aliza ebisinga lobi la douce différence eza makasi ya kobala mundele na mutu mwindo yango monike mingi ya mibali bakokana bango mindele te tolobaka kono mindele ba makao makasi wi tozave ma différent ya butu na moi na mindele po tokoka bango te po mindele bana ba makao mususu donc eza o balinga neti par exemple abio balinga famille talobi oui lelo pe to komo koma na ba poto neti bana na biso tozo bota awa tolo like sabango ki wana cousin wana cousine wana tata mwasi meza pe na bana misusu na poto bazana bango mwa bazana ba cousin na ba cousine na bango a na poto me moni bakangami na bango vema pete pourquoi bakomi kokola na mentalite yango malgré tozo like sabango
Abi eloko anande yango ebebisaka lisu makasi. Abi esimba kate po deja mundela lalaka nenzala te. Akola na ena kolia. Yoso kola na kolala na ba nzalo. Kemba na ba sardine na ba corned beef. Siko lingo la kisa mundele kolala nzala. O lingo la kisa mundele ki konzo, ki ekonomi. Mundele alobi avant tout na sale konzo. Nga mo ifo na vivre. Avant na kaba na sunga. Nga mo ifo na vivre. Po nga mo na oke ndoko sala ngo. Na ko kaba so ki na zwi. Siko biso ko mona omi nyokoli. Oweli na nuko kaba. Et pas mundele abi biso ba mundele za bon te fo biso moto li a bien to mela bien o yeke tika la suki to koki to pesi ezali sumute e ke biso za ka suko ke non ngai fo na kanga sentir na linzala na libumu na bana to nyokola to tinda mbongo e pa ba para po ba ba para la biso abiso komoni ba difference wana na ba mundele e simbate ndeko na e biso mundele a malamu pe Boka ntate ke mibali na mindele basati. Tuko bino basi na mibali obo mona ke mibali na mindele ba yebi yo kote. Abime okotala suko basi ya ngona mibali ya ngoya batu mwindu wana. Ba mibali na bango ya batu mwindu bazabie. Basi na bango ya batu mwindu bazabie. Moko mona bangonde kindumba oboya. Tuko enoko nde kamwe saka. Elize ya ngo wana abime tapulu ba mibali ya batu mwindu ba makasi. Mibali ya batu mwindu baza bien. Mena kamwa suko pokuwa basi yango ya batu mwindu na mibali ya batu mwindu basala amubulu na kata ndaka ba mabala. Pomo ya biso to bandi na biso, to bali na biso, to bali na biso mindele, to za bien na mibali na biso ya mindele. Pomundele soko dekoneka libanda, eza pasi pwe leka po bovanda. Eza rapasi, au prefere kutuwa tika na ye. Me suko biso na Batu mwindu, ezala nango bongo. Soki mibali ya batu mwindu bazaka bien, me infidelite na batu mwindu linga ezala te. Si tango ezalaka soki mibali nango pe batu mwindu bazaka na bango pe bien te. Vraiment o eza ngande la douce na olobe, la douce de Bundesen. Nde sonande ngende kwa loba ki diferansi ezala makasi ya kubala mutu mwindu na ko, pardon, ya kupla batu mwindu na bakupla mindele. Toa diferansi makasi. Ya makasi toko kanatabi, bantu mwindu eza karade. So kenda Chateau Rouge la douce mona couple moko ya bantu mwindu simba mina Chateau Rouge vema bien. Tozo kende to yako sa abacha. Toza ba bantu. Abi ki bantu ango yako simba na yako pesa na bizi. Mena infidelite ki bantu eza la katena bakobo. Infidelite za na kibantu tena bakobo. Ka pesa nga bizu, eza na kibantu. Simba nga na miso abatu, eza na kibantu. Me ekobo wakendo sana nguna kata bakuple infidelite. Libanda ya kata nda kwa mabala, ba, kibantu eza la kate. Hey, bandeko. na sekipo na na kandate. Na ebisae bango. Bale kibisoka na kindumba. Eloko ezate ba omela pema. Toke na bino bongo. Awa Free TV Caprice. Ba vre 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 ya la baronne. Ya Karine Mokondi. Awa bo sabone. La chine toza awa. Yende Karine Mokondi. Autorité morale. Merci na Carlos Caballo. Leader à solo solo. Merci na Bina File. Moussala ki toko ezo mwona na desanda ya ya Noel Ngiama Wera Son Makanda. Tope si mbote si koza liye bele. Balobi bongo tope si mbote balobi na kata Luanda Betu Kangamba. Ba mbote bele, mbote na senater Paulo Tudilu na kata LDA. Ba mbote bele, mbote na bana nyoswa Luanda. Ba mbote netazini matanti Berta na kata Philadelphia. Ya yo ba mbote bele, richacha mafuta na kata Bruxelles. Toza ensemble. Balobi yende. Naza nanga toujou chouchou na la solamite mwa sa zangambanda. Esa bango pasi, baluka yanki yango. Ba osi sanga. Merci na bino nyoso bandeko boninga la douceur. Nanga ka to partager le solo o poto ta différence ya mibala batu mwindu. Mibala batu mwindu basala na bango basi kadote.
mibala bato mwindu ba postara na bango te kono mwasi na sombi na beta mali solo lo bana ngolo na nonde komoka lobi toke vacances to tindi ba carte postale na ndaku papa tika la ki la douce to ye okuta ba carte postale ango na kati ya poubelle papa ebino kotanga ba carte postale to bana ba ke vacances ba tindeli yo okoti na mutu ciné banda film banda ki mutu azolala so to ye na ndaku to cheka théâtre ba congolais miso efongwami kisongi songe bandi ba critique ba analyse alobi donc mibala batu mwindu bana ba makambo moko ezala difficile bango nyonso tute ezala difficile tellement ezala culture na biso ke mwasi kaka azala soumise to supporta mambo ebele yango moni ezala mwasi ya mutu mwindu ezala mobala mutu mwindu tokokana na biso na bamindele te parce ke biso mwasi alingi akonza mobali mpe alingi akonza tokendela na biso yango kaka na ndenge wana na mbutu mbutu epa bamindele eleka te biso lambi repa na bamindele midi so ebeti mwayebi ke mobala yaka tolia tokoka biso nyonso na table tolia er wana sikoyo ya bato mwindu bonda bobandaki kozela mutu moko po boya kolia bengi na ye mpe te aexplike na ye mpe te kote mpe akendaki alobi ne mpe loko te bozeli mpe eti mpe aye te bole na bino bolali na bino aye mpe lobi mpe apesi bino mpe baexplication te abi modele tomemela bakouple na biso ya kibutu mwindo na bamindele esimba yango te mpo mundele likambo nyonso ozosenga explication osombaki na fartile nga salaire ekotaki explication mpe biso mpe bakouple ya bato mwindo mutu mwindo akolinga mwasi na ye asala te ne aya te salaire tozozwa mwaka mwasi so ake mosala ndoka awa mobali ya mundele abi nga mobali aza na mbongo elisa abi mobali aza na mbongo mais je travaille parce que mobali azobi fo kosala malgré toza na bana menga nasalaka mobali mpe asalaka ntango tozoya tozosangisa ete omemama bien mwa bavacance esalaka bien biso papa kenda congo un mois deux mois trois mois une année mobali na congo mwasi atikali na bana azokemba ye moko toujours en couple abitana niveau ya bacouple mission de service te bisusu o mpo akendaki kotonga koma kuna mpe atonga mpe te ake kosomba koma kuna mpe asomba mpe te batikelaka charge na mutu moko yo tikala kaka yo bundanaka yo bunda tandiske na bamindele il faut bo genisen donc bo rejoui bo enzoi na tan bino mibale na bana soki couple eza na bana elisa ebisinga alobi tokokana mindele te mindele bayebi I love you bamindele balovaka ayebi susi ya mutu ayebi mpasi ya kozala na mwasi mpasi ya kozala na bana abi yango mona mindele akobokola mwana ya mutu moko ayebi na ye te azwi ye mpe abokoli ye me biso kutu bosana bosana mpa mutu mwindo azwi lo mwana abokolela yo ekoma alobi akomi ndoki ya mobali no kutu bi mwasi na ye kutu akoyina ye ebongo oyo ya mutu ayebi te abi donc mundele balingaka na baamour vrai balingaka na bahypocrisie te ya biso nde mutu ezalaka ya bamame mame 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 mpo toza na makambo moko tolingi toujours kozwa baautorité oyo akonza oyo akonza yango elisa alobi abi non mindele baya bato botiaka yango kaka na mutu te mundele ayebi makambo te non mundele ayebi bato mwindu kutu mingi bamisu bayebi koservir ata table te abi basi ya mindele ebele bayebi kosala makambo vraiment ayebi koservir bayebi kokipe donc ayebi kozwa vraiment temps ya ndako mibali mpe ya bamindele bayebi kosheri basi na bango eokele misu bato mwindu kutu basala yango ti voilà donc analyse na nga soki oza na besoin osala commentaire tika commentaire na se soko aime vi audio like abonné partage esala biso esengo makasi bandeko toza na bino ensemble toujours je vous aime beaucoup fifi la douceur na kata bundes balobi ye nde femme sage de la génération merci na bayo nyonso bolingaka ngai mama magi da switzerland bambote na yo ebele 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 napesi yo bambote napesi bambote na la chine mobimba la chine mpo kala te tolobai mokonzi tolukile mundele Karim Mokonzi la baronne tozwile mundele ya bien
bomona bemba ke mundele ndenga ko chérir ye boki mabino bato mwindo na ba love na bino ebuka na bukana. Merci balobi, merci na ye moko. Équipe Mobimba Afri TV Caprice na pesimino bambote pa ebozwami Ange de la presse ya yo pe.